Gloire au Seigneur. Alléluia. Gloire à l'agneau. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La man caché puissant azan zambe akotikala zambe. Mozali sina likolo azan zambe. Banana zambe banso banana iner avec Jésus. Banaya 3W Radio TV Bikamo na pesibino ba shalom. Na pesibino ba shalom. Jésus-Christ est Seigneur. Zambe alingi biso mingi azan zambe akotikala zambe. Mozali sina likolo azan zambe akotikala zambe. Mingi ya kolobe ezali témoin si na Nzambe Dorcas Victoire. Nzambe apambola yo na kanisi tozali en live. Bana nanga boko comprendre nga mama na bino nazo bongisa caméra. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Notre rédempteur est vivant, hein. C'est là, Jacqueline, c'est là, Papa Lé. Jésus-Christ est Seigneur. Naza koloba bana nanga ibanso nangonga oyo. Nzambe azali malamu, Nzambe azali bolingo, bino bae banso nangongo tozali en direct des 3W Radio TV Bikamwa, Nzambe apambola bino bae tozali en direct en live na Facebook na biso grâce à Bikamwa, na pesi bino ba shalom, alléluia, Jésus-Christ est Seigneur, ezali komeka kakatozo meka en direct télé na biso Bikamwa, soki Nzambe azali na bomoi molo nakanisi ça va aller avec Jésus na kosenga na bana na Nzambe banso ba bozali branché to wela ngonga pona mwa retard moke kanga miso na yo place ozali mwa na Nzambe na lobela Nzambe na ngali kambo boko libisa biso pona mwa retard moke mais Jésus Christ est Seigneur papa azana bomoy esengeli tozela ye esengeli atako umela mais yaza fidèle aye akiti tolinga ete biso na bino tata lobela biso likambo akolobela biso ndenge nini soki ngana kolobele likambo te yambo na ye ko transmettre biso quelque chose yangwana na lingina lobela Nzambe na ngali kambo Monsanto na Israël eko sina libota na Yuda les rois des rois Nzambe na bomo inangonga o papa na zali kopesa yo merci na pesio merci Nzambe na Bikamwa Nzambe malamu po pesi biso souffle de vie. La Bible nous dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Tozali ko pambola yo Nzambe po tozali malamu olingi biso mingi tata osali biso ngolu Nzambe na bamo opesi biso bomo itata na ngonga o topusa na lisusu liboso na yo toya koyoka yo topambola ma Nzambe. La Bible nous dit c'est la parole de Dieu qui libère, c'est la parole de Dieu qui guérit et c'est la parole de Dieu qui sauve. Yango tata lobela biso Nzambe lilobana lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Papa tozala beso tozala franchi na pokwa na lelo Nzambe oyebi mitema na biso oyebi bitumba na biso tata toyeko recommande sor na biso epai na yo po ete yo nde Nzambe akela kilola pe mokili bitumba na biso Nzambe eza na se na matambe na yo banguna na biso Nzambe baza na se na matambe na yo tata yo lobaki chaque chose à son temps les ténèbres ne régnera jamais tozana posta to bima na soloka tu nous as créé pour la paix. Tu nous as créés pour le bonheur et non pour le malheur. Mais le diable s'est précipité, descendu dans le monde. Comme ta parole a dit, les voleurs, il ne vient que pour voler, tuer et détruire. Mais toi, tu es venu pour sauver. Il s'est précipité, descendu avec ses anges dans le monde pour nous détruire, papa. Mais la Bible dit, tu as dit, garde silence, mon éternel, je combattrai pour vous. Maudit l'homme qui se confie à l'homme, béni l'homme qui se confie à Dieu. Toyele lo na makolono tata komi bwaka na mikuma na pasi na minyoko sunga biso Nzambe lobela biso papa yambola biso kokota ko pelisa mbabola ko zikisa zabolo tosana posa toyoka o tata merci na disparaître yo paraître lobana biso Nzambe tozabana no tolingi toyoka yo Nzambe lobaki otika biso bane étiqueté moi si mo umbu na yo asili ko préparer biso tomi lengeli tata molimo mosanto asakati na biso. Toyambi au Saint-Esprit, tolobi, soyez le bienvenu. Parlez-nous du début jusqu'à la fin. Nzambe, ce qui n'a qu'à transmettre yabo sotonga moi samasumu auprès de tes enfants.
na ko transmettre kufa tika na disparaître yo paraître nzambe papa na piko limonoko na nga masumu na bwaki na lati monoko na yo bana na yo banso na kati ya monde entier baye bazwi opportunité ya kokota na 3W Radio TV Bikamwa baye banso bazolanda biso na télé Facebook grâce à Bikamwa en direct en live basimba babazwa implice tozwa implice de ta part mon kota kimela ke pana ona sort na ye mikumba na yazonga kinango tata ta parole a dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés et je vous donnerai du repos toyena mikumba nzambe mikumba na biso ko bomba mawapi banguna na biso bako bomba mawapi okotala bango pe okomona bango tolingi nzambe tata oyo kabiso merci papa tolingi nzambe olobela biso du début jusqu'à la fin papa j'ai prié avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus Christ de Nazareth amen. Amen, amen, amen. Toke ko betela nzambe na biso maboko. Betela nzambe milolo na sengi na mama Jacqueline. Mama Jacqueline soko zolandanga en live en direct. Ya Facebook na biso TV Bikamwa. Nakanisi mama okoki kosalanga elembo. Okosalanga elembo na keiko pesa bana na nzambe ba sos shalom. Ba shalom ebele epai bino bozali na bandako na bino na pesi bino baleluya na kobosala te bana iner avec Jésus nyonso bipai bozali ba shalom na bino nzambe apambola bino pona ba sacrifice ya mokolo na lelo lisusu tina ngonga oyo zeli nzambe na walobelo likambo olobela tata na likambo merci que le Seigneur vous bénisse na bosana te moi si na nzambe Dorcas Victoire la servante de l'Éternel nzambe apambola yo mama na keko peso susu ba shalom epai ozali mama nzambe oyo yo ozali ko se sacrifier pour na gloire na ye azwa lokumu akumisama sanzolama anetolama ekozala malamu mingi mama suku salinga SMS ekozala malamu naza en direct na yebite so naza en direct mama okosala nga SMS ozala bien naza en direct déjà na si na parole que Dieu vous bénisse Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant et kozala malamu mingi bana na nzambe bipai nyonso bozali ba serviteur de Dieu ba servante de l'Éternel na pesibino ba shalom na pesibino lo sako ba patriote nyonso les combattants le résistant partout dans le monde bino ba ebozana susili kama mabele na bino na koloba na bino ka ingeta courage notre rédempteur vivant tata tikabiso te asana bomo que le Seigneur vous bénisse Zambé apambola bino banso na bosa na te ba leader na biso nyonso sans oublier notre papa les peurs de la résistance et pas aux alliés excellence na pesio ba shalom na pesio lo sako na kobosa na te molonga ni na yo mama na biso oya sacrifice tiki yo alobi ete tambola kende ko vanda te kende ko bunda bitumba pona mabele no ya bakoko kende ko bunda bitumba pona bana na biso pona avenir ya lobi et pas aux alliés mama na pesio ba shalom na pesio ba alléluia na pesi ba koko na ope na pesi banana yo ba shalom que le Seigneur vous bénisse lelo ezali mokolo monene bana na nzambe mokolo o biso toyaka ko recommander sort na biso epai na nzambe Zamba lobi maudit l'homme qui se confie à l'homme béni l'homme qui se confie à Dieu Zamba azali ko bana biso bana ye alobi ete moko te yake epai na nzambe na mikumba ne na pasi ne na milelo na epai kusama kisoni Bana na nzambe esengo na oya kokima na bitumba na epai na nzambe comme l'habitude ndenge toloba yango tango nyonso butu na moi tolobi ete nzambe akotikala nzambe epi epesameli na moto nyonso te ndenge liloba na ye ezali koloba il fait grâce à celui qui veut nzambe asalaka grâce na ye na moto oyo ya alingi nzambe asalaka grâce na ye na moto nyonso te nzambe alobi soki okotia eliki epai na ngai okoyokisa masoni te ata mbala moko te okoyokisa masoni te Yamana bandeko babolingo alobi recommande ton sort. David azalaki ko recommander sort na etango nyonso epai na nzambe. David azalaki ko yoka sonité, David azalaki ko lela. David azalaki ko lela lobi ngai nazali roi nazana tout. Je suis puissant. Bandeko babolingo David azalaki na ba char de combat. Azalaki na ba commando militaire. Bo bakwa ko kendo bundele bitumba. Bo bakwa ko kendo confondre. Bandeko babolingo ba adversaire na ye. Mais, et le que c'est pensant à mobalo wana David à qui est lombé, à la qui est levé, à la qui est roi. Il faisait trembler les gens. Mais bandeko babolingo bo yoka homme humble.
David na bitumbane nyonso na makita na ye nyonso. Bandeko babolingo na ba plan na ba projet nyonso ya ba diversaire na ye. Ezala na physique, ezala na spirituel. David azaki ne lombe na ye moko. Oyo azaki kokende ko se confier. Azaki kokende ko pesa sort na ye epai na ye. Yango na mosi na Nzambe, Dorcas Victoire tokoyoka. Parce que koko zatang mosusu na bandeko na biso bakoti mbala liboso. Na kati na ba prière na biso oyo ebengami recommande ton sort à l'Éternel. Yango na bala na Nzambe ekozala malamu mingi na ngongo peut-être okolela. Mayele suki tang musu mobali akei tang musu subana, je ne sais pas quel est ton problème. Bitumbano ya nini milelo na wezali nini. Lelo bato batali banoko batali batata kulutu. Lelo bato batali ba papa ba mama la bango batali ba famille la bango ba pire bango. Mais David a une armée. Il était puissant, élevé, roi. Mais à côté la nani. Sornaye azalaki ko recommandant we pa inanani. Yangwana mwasi na Nzambe Dorcas Victoire. Sans plus tarder, maman, au kamaterepso na mokanda na Psaume 37, verset 5 à 6. Dès qu'on a eu un moutozo landabiso zala bien concentré. Senga moli mon Nzambe asimba motema na yo. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe azo senga yo. Saint-Esprit azo senga yo. Et segelo zo un plus na butu na lelo. Un plus yo ko zo zalini. Tata lobi, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Nga mama na bino nazali fruit. Oye uti na lobi ko na Nzambe, na bolingo na Nzambe, parole na Nzambe mute kangolinga lelo, soko ko kanga na so transmettre yo ba témoignage, na so transmettre de la part de Dieu. Je suis une femme que le diable a gaspillée pendant 19 ans. Bien-aimé, j'étais dans l'église, au pied de l'Éternel, mais à cause de l'impressionniste et mensongeur, le diable, bande ko ba bolingo kumba kinga na bandona ki Nzambe. Yango na bande ko ba bolingo. Et à la mokoloza bolotanga foutinga salaire à misère. Il y a souffrance, il y a humiliation. Na telengani. J'ai cherché le rédempteur véritable, notre créateur. Et j'ai expérimenté pendant 19 ans. Tant on a dit surtout dans la sorcellerie, comme reine de la sorcellerie. Il y a les gens que j'ai coincés. On a la ko kanga. On a la ko nyata. Mais bande ko ba bolingo. Bato wana mosusu ba ko surprendre nga. Na kangi motona ko se préparer décembre na lobi décembre na ko liaye na ko salebo na ko salebo ye bante ko babolingo tango ngonge ko kidati na nge ko ki na ko kene na tali na lopango na coffret et pas ingana tchaki motona kobe na kuti vide. Cela veut dire recommande ton sort à l'Éternel et il agira. Pesa Nzambe bitumba na yo ki mela Nzambe na makambono na mikumba na yo ya ko telema ya ko loba liloba manko parce que ndoki azana sela matambe na Nzambe na yo Nzambe na zana pouvoir likolo na moloki oya zonyo kola yo mosi na Nzambe to ka David na tangwa mikakatana laki ko kimela nani na pesio liloba mama na Psaume 37 verset 5 à 6 maloba na mboka no mama que Dieu vous bénisse. Merci maman ko pesanga lisu maloba na tangi la parole de Dieu na Psaume 37 Tobandi na verset 5 n'attend au nom de Jésus. Alléluia. Recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance et il agira. Alléluia. Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Amen, maman. Amen. Ndeko nanga bo kili kambo yo. Lobe akili kambo na David lelo ali kambo ya yo nanga. Alobi na David, alobi David eloko nini ekotungisa yo okotungisa mana eloko nini kotungisa mate alobi kumba mikumba na yo mabuki alobi ambula mabuki ebe mwana nilwa kuni mabuki ebe kunji mema Nzambe ujini moi mema mikumba na yo pa inanga Nzambe oya sala kilola pe mokili na Nzambe na kotika la Nzambe. Recommande ton sort à l'Éternel, bien-aimé. Bien-aimé za pasi pe minyoko na ebi mobali moko kombo na emishe na lingaka emingi mobali wana na tangwa pasi na tangwa minyoko na tangwa mikakatano yazala ki espérance na moto bobele moko bandeko babolingo moto bobele moko bandeko ya ki sika mosusu te na pasi na molili na kata mikakatano na kokoso bandeko babolingo molili ezali pasi moto soko komi na kata kokoso ba chômage yo, mari de nuit tikote, cancer kaka yo, diabète yo, bandeko, pauvreté séjour aux wakate. Tata lobi, ma belle nyo soto nyati to nyati matambe,
ezali epesabeli biso toza bana roi des rois mokili ezali aye me yo ti lelo tala bandeko ba bolingo oza wapi tala bana tala vie tala santé na yo bandeko ba bolingo Michel alaki na pasi te Michel alaki kotremble te Michel azalaki kobanga te atalelaki nzambe mpe nzambe abimisaki ye na kati ya kokoso na kati ya mikakatano na kati ya souffrance ndeko na nga bandeko ba bolingo ndeko na kati ya pasi pe mitungisi pe bitumba na yo Michel tango aki na pasi aki na mitungisi Michel tango batelemelaki na lolenge ya badiversaire banguna bandeko ba bolingo monguna liboso ezali neza pauvreté monguna mibale ezali bandeko ba bolingo eza égarement chômage célibat bandeko ba bolingo diabète bandeko ba bolingo hypertension AVC sida bandeko ba bolingo pauvreté souffrance bandeko ba bolingo monguna liboso ezali ni mensonge impudicité la haine jalousie division bandeko ba bolingo yoka adversaire ya liboso oya koyanga mama na bino na loba na bino likambo oyo na lobi bandeko ba bolingo les grands secrets oyo soko lingi lelo zabolo otia stop na kana ye obima na kati ya manipulation na ye yakambango obongisa relation na nzambe bandeko ba bolingo yakakweya c'est ça le secret de David na tango nyonso David akopesa nzambe motema pasi na tango nyonso David akosala likambo ayoki Saint-Esprit lobine David obebisi makambo nzambe alelio eloko liboso yango na bandeko ba bolingo David azako kimambango pe anzakomba ayeko kwena makolo bitata neko kwena makolo no lobinini nzakomba tata ngayo neko kwena makolo no lobinini bana na nzambe tokoyoka likambo ya David tosi tolobi metoyoka likambo na Michel zalaki kokimela kake pai na nzambe Michel bakosalele bakabali modèle nyonso balingo salele bakabali akotala kuna teo Michel zakotala ka nzambe alobi papa nanga ko bwaka ngate papa nanga ko tika ngate mwasi na nzambe kamata Michel 7 verset 7 à 10 toyoka yo nanga tolanda liloboyo po lelo to eliboso na nzambe. Gloire au Seigneur. Na peso maloba mama. Merci maman. To opesanga maloba to tangi makomi na tata na mokanda na Michel 7. To bandi na verset 7 na tango au nom de Jésus. Alléluia. Pour moi je regarderai vers l'Éternel. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Alléluia. Mon Dieu m'exaucera. Ne te réjouis pas à mon sujet, mon ennemi. Car si je suis tombé, je me relèverai. Si je suis assise dans le ténèbre, l'Éternel sera ma lumière. Ok. Je supporterai la colère de l'Éternel, puisque j'ai péché contre lui. Jusqu'à ce qu'il défende ma cause et me fasse droit. Il me conduira à la lumière et je contemplerai sa justice. Mon ennemi le verra et sera couvert de honte. Elle qui me disait, où est l'Éternel ton Dieu? Mes yeux se réjouiront à sa vie. Alors elle sera foulée aux pieds comme la boue de rue. Amen. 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 Dorcas victoire. Bana nzambe boko kalikambo wanao. Motalobi likamwane ya nani. Ea Dorcas victoire teo. Motalobi makamwane ya nani. Ea mama Grace teo. Mama Grace teo bandeko babolingo. Likambo wana motakolo bango alobi nzambe. Alobi kimele pa inange lombe. Banguna nona ebi bango ba bato pamba. Impressionniste mensongère. Tata lobi yaka. Yoko kimele pa nanga ti espérance na yo. Epa inanga. Confiance. Yaka mwana nanga yo. Lelo bako seka yo. Lelo bako fingo bako tuno balobi. Wapi nzambe na yo. Bien aimé. Batuna ki Michel balobi wapi nzambe na yo. Bandeko babolingo na pesa bino témoignage ya mwana mwasi moya animatrice. Makamonga na saraka e bandeko babolingo. Mwana mwasi oyo. Balaka ki e camion na tata mokonzi ya mboka na kasi boka likambo yo. Aya komi na Kishasa utikana ngaki animatrice principale. Chantal alaki obina kitoko.
metango ya yenga na zuye na yo kipe birimiri kuna ke tata kole la ka fwa sungaye na kamati mwana mwasi na bande ba bolingo na kenya mona ni na ngana gbadolite na pesi mitindo ngana komolanda biloko nanga bio komela mai na tonga yo komela mai na tonga yo zwa motuka wana majiriso wana tata seti mutasomba ki mutuka wana pe a sonam na franga na ye bandeko ba bolingo bandeko mutazalaka mokonzi ya biro ezalaki ndeko nanga Kalongo Bikai le professeur Kalongo Bikai il est vivant bandeko ba bolingo biloko mona mwasi ye kiti ngala lobita la zoba villageoise yo ozwa motuko wana na franga wana mili tuku mitano $1 ko keloko bandeko ba bolingo nga wana na kabale na kolobaka ne kakazilao kuna na kobongisa makambo na présidence bo pesanga tokende kinde kuna tata mokonza lobaki mais bien sûr bandeko ba bolingo na kosalaka mwana mwasi wana ezala zala yo kama kolo muso abinanga lobi mamukala nga nanga komitungisa te mikolo na keina na zone kisha se pa tata mwasi na kosala mwa des semaines na koya atiki mwa bilamba na zimwa ndambo bilamba moto akei wapi akio rekomande sor na ye epa ina nzambe ndenge yo ye lelo bandeko oye komatana ngombo pelisa mbabola ozana makambo eko tungiso bateo barrière na sina loba makambo na ine avec Jésus témoignage à mwana mwasi bandeko na loba ngona bolai penza mwana mwasi asimi nzela keyo ndalokola na ki reine na sorcellerie lokola na zalaki rone de l'air reine des côtes, reine des eaux, bandeko, titre nyonso na kati na bu, babagi ya moto, bibende ya moto, baperike ya moto, matanga ya misu ya moto, ya kasi ya lolemo, ngana lobi ako keloko mwana mwasi, boko yoka. Mwana mwasi ya villageoise ako banga ngana ndemo ya somo, akutinga muni de la vanda ki nanda kunanga lobi etumbai. Eloko bomi biso lelo bandeko babolingo toke ko kwea liboso ba grand soi-disant les grands Zamba pambola iner avec Jésus yo moto ki komi mona lokwa moto pamba omi kamati lokola pauvre olobinga pauvre tala baninga bakalanga mwana Zairo lelo kalanga mwana Zairo alobaki makamone boko ka lelo na kati na radio bikamwa ndenge mokile ko bingana bato bako fungola sangao nebi bango bilongi na bango so ba milai so ba mikuse Dorcas Victoire ebi bango to ebi bango teo me mongongo la tata bandeko ba bolingo mongongo la tata lobi nanga ko kufate ko mela poison kufate kalanga na salio ngolu na salio grâce na salio miséricorde yoko telema yoko kende na mokili ezali ne bele na bala nanga sengeli babika ndeko nangai lobiko monene ezali ko comprendre Ndenga lobi, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Lobi komonene ansa komba yango bande koba bolingo. O sosola identité na yo. O sosola oyeba yo nzambe relation ya wapinde konanga. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La main cachée puissant. Azanzamba kotika la nzambe. Ndeko nanga moi si fungola matoyo yoka. Nzambe lingalo banoli kambo. Mwana mwasi wa simbinzela. Akei ko luka nzambe ake ko recommander sor na ye pa ya nzakomba na tikali bandeko babolingo yo kalikamboyo bandeko babolingo balongoli dossier pa tata seti ba pesi dossier pa directeur Kalongo Bikai directeur du cabinet na ko solola ne très bien mon frère il me respectait donc solola kitoko ti lelo na solola ne très bien bandeko babolingo ngala bongami ngala lobi elombe na ko kisamwa na mwasi likambo nzoka mwana mwasi asaki makimbango motonga na mona ki bolole na mona ki malheureuse villageoise ya kei ko pelisa mbabole pa ya elombe na ba elombe ndeko nanga oye bakate ko zali na juge suprême yo ye bakate ozana avocat ya ba avocat fungola matoi malamu Jacqueline yo kanga fungola matoi malamu eleni eko kanga mama bobo elali eboko yo kanga bana nanga par de partout boko kanga Jacqueline wangu uko kule États-Unis kuna nisikia dede rafiki yangu jetu ukuna nisikia défenseur monene avocat suprême monene oyo zalino aleki Jésus azalite Chantal Muchipai utombo timota wani meme Godefroid wani meme Astrid Mbia Marie de Jésus wani meme Papa Jean de Dieu Ozalina avocat mokote
oyo aleki avocat oyo babengi Jésus Christ de Nazareth na mama na bino na experimentango na bundisi batu bitumba na physique muto abimi akeko lukanza komba bana na Nzambe muto abimi akeko lukanza Nzambe pe mutamoni kembo na Nzambe muta tatoli Nzambe muta ganga lobi Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur vivant moi c'est abimi akei asalaki mikolo combien akeko luka secours de l'Éternel akutani na Nzambe fara Nzambe amoni ye Nzambe lobi wana na ko lakisa monguna no wana linga détourner bénédiction na yo monguna no wana linga égaré yo alinga étouffé yo na ko lakisa ye kenga na Nzambe bénédiction ne utie pa inangai bana na Nzambe mawa neko kendela directeur kalongo bikenga bitata sete ya la lobi biloko nyonso tu wana et c'est comme na maboko no ezala bi oui j'ai tout biloko nyonso tu ezali mais esengeli na pesa mwana mwasi wana biloko mama kalanga kende kozwa ye yakanenga bi mais mon frère yo komi tumisa tenga na kozwa ye koyane bongo nga na ko détourner biloko ne na koyiba ngo tata yo pesa nga puisque nga na ko voyager lobio na lobi pesa nga parce que na ko voyager lobi e kozala malamu mingi soki yo pesi ngai biloko la mwana mwasi wana nga na ko voyager o pesa tata alobi mama na pesa yo eloko teo yo yakande na mwana mwasi wana biloko wana etangami ya mwana mwasi wana tata mama okoyoka ndeko nanga okoyoka nga okolandanga malamu landanga malamu mwana mama okoyoka nga malamu landanga bien alobi biloko wana eza ya ye esengeli to pesa nde ye poete mokonzi alobi epesa mande na ye tokopesa na yo teo tokopesa na ye luka ye ayaya kozwa biloko na ye bandeko ki prière. Le Seigneur est en train de nous recommander. Alors il recommande ton sort à l'Éternel, il agira. Moi ça kei bandeko babolingo bosi bongola likamboyo otie moto kale moto ko kenda lobi akei akoya dans une semaine yoko sepela olobi na komela ye o sali plan na yo o détourner bénédiction moninga siko ba yeko kama tobe yo balobi kendo lukaye j'étais obligé à koluka mwana maswana na kamata ye inde tokei okwa biloko na yo bandeko babolingo kade mpemba cholilo okyo ndenge ka tata lobaki bakoya nzela moko bakopalanga na nzela sambo nani aza ko calculer yo ma misère nani asaleli yo ba ordonnance loi a signé yo souffrir au mona pasi pesanga biyano Sandrine pesanga biyano Eleni mama bobo nakasi mona langa Claudine okoyokanga odetie mama ingeta chochen zamba pambola yo nani wana koya ko kanga destin ya Nzambe po egare yo peut-être na ignorance ce qui yo yeba kite meto utu ko tanga mokanda na misha pakata kimbango misha zongaki ayaki ko luka Nzambe boyoki makambo oyo Nzambe lobi na Miché il n'était pas n'importe qui, il servait Dieu, il était le serviteur de l'Éternel, il était la bouche autorisée de Dieu. Mais regarde comment il était persécuté. Lelo bakotuno balobi lobela biso Jacqueline wapi Nzambe no jetue bakotuno balobi wapi Nzambe na yo toka ka Nzambe odete asala bongo yo Nzambe na yo Jacqueline aza wapi yo Nzambe na yo jetu aza wapi batuni yo batuna ki Miché balobi Miché mais yo za bouche autorisée yo za prophète wapi Nzambe na yo tolingi to mona to ye ba ye wapi ye ba lokyo ba ko zelolia pau ba lokyo ba ko ba mobala kimi ye o ako keloko ako melama ina tonga ba loki ba ko ba bi ba zairo to ko kabango basi ba bara bango na ba Rwanda basi na mibali likambote bande ko ba bolingo bo ki réponse ya Nzambe likolo na Miché tango Miché aluki Nzambe ndenge yo uti ko matawa mwana moso na Chantal aluka ki Nzambe o abandonner ngalobi mama na kena no mwa mokeo na kena matambango na ngomba na Sion na keko luka yo shomashia haleluya Jésus Christ est Seigneur kurabashika barababa rombo she haleluya Jésus Christ est Seigneur
tekurabashi ronda kababa kurabashi kabara robosheke yabarashe. Alléluia, alléluia, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jesus, alléluia. Osanzambe. Bien-aimé, moi si Nanzambe Dorcas Victoire Tangela Biso Miché wana mama. Zongela Miché wana Miché 7 verset 7 à 12. Papa zala concentré la distraction. Jésus-Christ est Seigneur. Mayele no ese suki. Oko telengana. Oko luka renfort pa ya bato. Bato ba sauver yo. Zokando kwe bate motonani. Qui est pur? Qui est pur yo? Moi si Nanzambe Tangela Biso Toyoka. Miché. Miché chapitre 7 verset 7 à 10. Merci maman. Pour moi je regarderai vers l'Éternel. Alléluia. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Mon Dieu m'exaucera. Alléluia. Ne te réjouis pas à mon sujet, mon ennemi. Ko sepelate na pasi na misère na ngo mobile akimi yo. Ko sepelate o ye wana tala mwana akoloba mwana akoloba lisusu te. Mwana na zwili boma e ko sepelate na zonk selo maloba mama. Car si je suis tombé, je me relèverai. Si je suis assise dans le ténèbre, l'Éternel sera ma lumière. Alléluia. Je supporterai la colère de l'Éternel, puisque j'ai péché contre lui. Okay. Jusqu'à ce qu'il défende ma cause et me fasse droit. Alléluia. Yoka réponse na yo e ale. Bande ko babolingo o kilikambo yo. Zamba lobini yo. Bo kilika mwana mwana mobalo Miché. Alobi na kovanda na matambe na Nzambe. Na makolo na ye. Nga na kovanda tata ko bimisanga na molili. Tata ko bimisanga na molili ko kotisanga na pole. Na vandi atakwe ko umela. Me Nzambe na nga akotelema. Akotelema moto na suka. Nzambe na nga akoloba. Bande ko babolingo toko kama na kati ya mokili. Lobina sololina pakaengulu mingia, un vieux de plus de à peu près 87 ans. Alobina nga mama 87 ans na yoko tanga kambuno yo yebaki mama sani mbula mitano. Esko ko yebaki nga tata no na mibutu kulibwa babitika boye tata. Bande ko babolingo tato akoloba nga lobinga yo kalanga soki nga na yebaka ke Nzambo ya makambo ya mineno ya kosalaka ngala kasi motebe akufa batie na cimetière ndakenda sekwa nzoka nde ya kosekisaka pe moto kotambola koloba nga moto babengi nga l'hôpital balobi nga babi tata benga bakokono bana no la kabango epoko kende fwa nyonso ese bebi o cirrhose bebi si o tata na ba whisky ala ke o mela alobi mama na komela milanga whisky mibale na mokolo cirrhose de ve swinga mama zeme onga na laki nango libumu evi minga jeme ya sanza sambo penga na mona miracle be na mafuta yo osambele ngo na komono te olobi tata simba moloboko na droite na mafuta na lobela Nzambe na ngali kambo yo kamati buku wana ya Jacques yo lobi nzakombolo baki kaka bobele olobaki monoko na ngala kamati malobano na kati ya mokanda olobaki ne touche pas mewe soki malade ekobika soki masumu ekolimbisama soki milimu mabe ekopalangana kufe ya molimo mabe tato ya bika mama pela mbela mafuta ngana kobibisa tofina mama bandeko babolingo alobi mama baleki nanga nyonso bakufi bana mikenga na tikali mpaka boye soki Nzambe no ya zalaka ombe bakufa te bandeko babolingo bato bakanisi soki yo na Nzambe okosambela nde okufa te bandeko babolingo molimo ekufa kateo nzoto esengele kufa me molimo no Nzambe aganya bandeko Nzambe azana posa moto masumu akufa teo soki okufi azangi yo yango Nzambe akopesa biso longue vie tobonga likambo Nzambe akozile pa na biso kado monene délivrance monene moto abika na tunenga bipaka lokola yo ozawana obiki alobi mama ngana bika te yo yebi makambo tango yo kolobaka na radio no wana makambo yo kolobaka ngana koyoka yo yebi te ngana kobongisa ka nzela nanga ngana kobongisa ka mokili nanga na Nzakomba bokili kambo bandeko voilà le meilleur cadeau oyo koko pesa Nzakomba melelo bato bakamati bafranga ba jeep ona tongela Nzambe ndako ona tongela Nzambe na tongela bana mike classe
eza malamu amour di pocho tongeli mwana moke kelasi ya solo na franga na yo ou bien franga na nzambe alobi toute la richesse m'appartient mama richesse ya liboso ezali nano marke ya nzambe ekota kati ya bomoi na yo soki ekoti na kati ya bomoi na to ozangi barichesse ya mokili bato bakomonaka na miso na baconvoitise nzambe avandi kati na yo chochen soki okinga mama lona alobi chochen elingi oloba ndenge ezali ezaki choko ya bato na ngola soki alobi chochen loba likambo wana ekoti ye na motema mpenza esimbi ye ndenge ezali biso toloba na lingala ndenge ezali chochen ingeta bana na nzambe bokoyoka ndenge nzambe akochange makambo nzambe alobi mwana na ngai natie liboso nokufa mpe bomoi natie liboso no bénédiction mpe malédiction abi choisi bénédiction abi choisi bomoi biso toboyo tokimeli zabolo tosaleli zabolo mosala tokomi baouvrier ya zabolo lelo akoma ofuta biso oyo mosala tosalelaki ye bongo sikoyo yo kimi yo lobi ete nake pa nzambe abikisanga yango nomoni nakotunaka bandeko na bino bakomata likolo ya ngomba awa nabi tata yo lobi boni kimobali no ekufi nzambe azongisola kimobali bongo oyebi ntina kimobali ekufi yango natuni mwana na ngai yo oyo bana misato bino boyebi ya likambo wana na pose question kala lobi tata yebisanga kokoso zanango mama kokoso monene yango boye bongo yo tangi mokanda na Levitiki nzambe alobi bonyo tango yo kokamata motakala no mwana amona yango tango yo kokamata motakala ya mwana yo moni yango tata alobi suka pe boni bandeko babolingo suka pe bonyo omoni lifuti tango yo ke yo saleli zabolo ndenge mwana na biso na ya mobali mwana wana sali na casino wana mibu zomi na mibale 12 ans asalaka na casino aganyaka franga ne bien pe asa bongisaki fiancé na ye asa kendeki apesi mwa patane ya libala mbula wana ka ya kokotisa mwasi na ndako abongisa vi asa sali makambo nyonso abongisi aye kokutana na mami watebale mama koko wana koyaka na casino wana na ba système ne kobetaka ba jeu wana koganyaka franga nana tia mwana wana litoi te kaka tanga komo bongisa vi na ye mama koko aye atali ye babi mwana yaka yo bongyo yaka kamata mwana na vila na ye vila ngope wapi na Ilia pembeni ebale Océan bandeko babolingo na Ilia bato bayebi Luanda bayebi Ilia maya Océan etura bandako wana yakana ebale wana alobi mwana na sepela kana yo kala nyonso na koyako beta ka ba jeune nga wana okomona nga na mibali mosusu nga bango te obe yo nde mobali l'homme qu'il faut la place qu'il faut natangela bino likambo wana te nakati na proverbe 7 sinatangela bino likambo wana mwasi ako geta na fenêtre balobi ne luka sacrifice mbeka ya lelo ala nelembo mama chebi bende na kati ya nzoto akotalaka mibali na fenêtre bakoleka bango te biloko bisalela salela basilisa bango te o ebongo tango mama natali na fenêtre amoni mwana mobala yaki na biloko bitondi na kati bya nzambe origine ba richesse ba bénédiction brite bibende na yaki na nzoto sinale ngingo mobala yango ye wana o Bible lobi na biso ni mwasi abimeli engingo abitata mwana mobalo yo kitoko boye na sepeli na yo yakato keno mona de na bongisi chambre na bongisi mbeto masanga komea li feti to sala mobali nanga kumbisha kosa ke voyage akoya sima mikolomine tata yaka elitoi alobi mon bébé mon gros bébé chouchou mon cœur écoute mon bonbon secret regarde comment il est beau oh là là, mon cœur. En tout cas, j'ai trouvé un bon monsieur. Na lingala balobi na zio ya ngamboto tokoyoka kango bandiko tomona ba mariage bakotuna mama balobi o sepeli ozino mobali alobi na zio na ngamboto tata kamati matama a sepeli nino nyoso livanda babengi o mboto tata ososola te moto yo komi mbisi mboto me mboto bakata ke batie tomate batie mwa ndembi pepe soupe bongo lia ena likembo mona ndenge koleka gyu onde konanga ayembaka abeti masiki nanya tani pelika ya bwe samakie
samaki ya kwetu na kwanga yu nanyata nipe samaki tata babengi yomboto abeti alobi nana pianga kwanga pesa nga likemba o alobi kali tuma bu okyo tata tango babengi yomboto tata atie mapeka okyo bandeko babolingo sosola sosola botala mokili ndenge ekoleka botala makambo ekoleka na mokili boyoka makambo na matoi bokoyoka depuis quand nana ngo andimaki tango nga mama grâce nako sakola makambo ya banguma nako sakola makambo ya ba dragon nako sakola makambo bandeko nene kokaki kondimaki les choses comme ça existent. Quand le Seigneur a dit le cœur de l'homme est tortué, l'icolo ya bébé bonbon sucré chou tango yo kene ko soma chou oya nango lia kati bakati ngo mike mama mo walamba chou kitoko na Luanda atie moi mwamba nguba bandeko babolingo incroyable mais vrai Nzamba lobi tout est possible à celui qui croit. Ce qui est impossible aux hommes est impossible à Dieu. Qui mélange Nzambe na mama la bino nazala na yebi na ko ebisa bino likama naza témoin au clair ndoki ata tio na kobeni tango nano yo koti cimetière te mama ndoki ata sala boni tala soki lo boko na tata ezali likolo no boye lo boko atata ezali likolo na yo ndoki akosaka be na nzoto asaka na biloko na kosa mais molimo na yo na tango lo boko na ezali bondoki asimbo te mais okozila nini tata tata okozila nini bino botala nanu mwana mobalo mobangia yo kotela lobi yaka e abimi na ndako mami wata pe ayebise trebe bina na mokili na vanda na kati ya maye yo na bando tiko awa pe yo kosalela nga mokanda ke yo zo moi cité likolo na ngoma mwana balo na lobaki na ngate me na ucho zoye akolo balanga lobi mama ya solo na bosana ki kolobela yo na sinaki papier signature ayebisi mama wana lobi ke na vinanga mama ndengo gatengo sombelinga vatira kitoko osombelinga malasi tala bilama na kola tala ningo tikinga na ndako mama ngai beyo epi oza mwasi kitoko na okiope lengi bandeko tika tote ya ndenge likambo ezalelio na kati na Biblia na tali libota na mwabiti bana bako kendo trishaka mama na bango na kati ya lidusu batoboli batalaka soki mama bimi na chambre mwete bana balobi etumbai mama ako bimaka na kati ya chambre mwete bo bandeko likamuni mama suka bimu kuna be sengo Biblia lobi nini bana batie chuchu ale bako talaka balobi ende boyo boka kite tango mama wana cholilo asali boni bana balangwisi ye babita toko langba masanga esengeli toke lengi wana mama yo kaka Biblia lobi nini Nzambe amache mote alobi ngo bebolo lengi alobi libota na mwabiti bolakela mama beo pu mwasi alote atala kisima bomoni Biblia lobi boni atikala kinani yengo na bandeko babolingo yo moto ko sala mosala kitoko na kati na casino yo moto musala no malamo boye tata mwasi na zabola ya kumbi opaka mata tiki mwasi na ye abebisi makamone nyoso ebongo babandili bala bien tango mama na kende bala umeli mwa moke contre ta lobi etumbai kamata pe mwasi yango ya ndumba kende na ya tepe mususu azui mwasi yango peka na casino yango kumba ye wapi na ndako wana akomi na ndako bato ya mami watayebisi mwana mwasi tala ndako na ngo tala bozui mama ye na kobalo yo bena nga yawa kaka bena butu wana o 4h du matin lomba bimeli bango bu eloko liboso alimwisi mwana na bato wana pembe na tata wana abimbisi tata no bendenga azalaki makolo ngulu longola montre longola ale bima lata pantalona sengele bima kotala sibate sokotali simo na likambo mwana na mobala lobanga mama tina bima na lopango wana na mira lopango wana ko kene pembeni mafi kakezo bima mama ya mobesu natala pantalon bo mama natala kaka kakezo bimanga ya mobesu ngabi bongo pantalon go tali abi mama na lata be pantalon yango moko sa couper na seo bandeko moto alati pantalon sa mbondi na se ikele ve pakata mbango mafia mobesu eko bimayeo abi likambo nino ngala moni oyo boko okali kamo mwana mobali traumaté donc mutu esala lisusu malamu te
mwana na batondenge balimwise ye mobesu akolobalanga bimama na bilamba na sapato na saka mene biloko ne nyonso etikali moto akolimwa na komona moto na se adra tolaki ngane na mbeto na mami wata moto akolimwa batala mwana mobali na kazino azonga kalisusu tala biso na kena kazino na kendo kutala na mami wata wana te akokendeka akima na mosala o akima balobi ne meme mwana mwasi ya bato yo kenda kana ye o tata bando be yo kumba mwana mwasi obokenda ti lelo tumba bandeko babolingo moni eloko ebombi mokili lelo soki biso tosimbi batushe tala mwana mwasi bandeko babolingo nga mama na bino nayaki elima ebale nga nayaki reine sirène de côte yaki nanga sirène de l'air sirène des eaux sirène nayaki na tout na kati ebale surtout ya côte ebale puisque na Angola kuna na Luanda bango eza be sirène de côte yango nde numéro 1 renyaka sika siko botalela nga mwana mwasi akoti na ebale kuna o nayebi te o soki baboma po oyo ya modelo sirène de côte akango na mobali na ye soki alimwisi ya centro kuna bakumbi yo bakende yo komi esclave okomona combien de personnes lelo bandeko na bango bakenda mibimba bamona cadavre te eloko te o akende kosukola akendeki pikiniki o atelemaki bakumbaki na motuka moko boye ekenda ye ti lelo mama tata omona ebembe ya ndeko na yo yango na bandeko babolingo boyoka makambo oyo mwana nanga kuna na kati na Luanda nakanisi okolandanga tata kobeta libako te o eza mpo bandeko no ebele bazwa mayele bino boyebi batata combien bandeko babolingo oyo basetrakase kotala na butu kotala lelo na tongo oyo alambusinga na tongo nyonso eza tata mobimba te na kati ya mboka na Belgique oyo asali likambo ya modelo wana oyo toyoki ngai na yo lobi tata wana oyo azwaki libomo oyo akoloba mwasi na akolela boyebi combien de papa po basali yango ya pakula ye kutu mwana ya mbula ya mwambe mwana ya mbula jomi na ya mbula jomi na mibale bongo batato bayebisinga lelo boyebi aja bana na bana badeza bakopakola pakola na tuni yenga na bitata na tuna likambo na ngomba tika na tuna na telefone fara tata okopakola mwana sitodermine ou bien mafuta ngola boyoki bandeko baboli omoni pasi oto ana ngo lelo tata okolela mama okolela osimbaki nini osalaki nini mwana oyo boti mwana mbula mibale singa na moni mama moko tango tata alobi na nga makambo mobali oyo tango alobi makambo akosala mwana mama oyo agangi alobi tata nazobenga yo yakotala mwana na sendenge ekomi rouge nazosukola mwana azoganga mama panza mwana boye rouge abina kobengo tata yakotala nino esali mwana bo o buibui te rouge tata nzonga tokosalela nga mwana boye mwana ya 2 ans bato na diaspora bosa batali bosa koloba asa klaka mama kalanga klaka na klaka likambo te gloire au Seigneur siko ngala klaka boza wapi bino baye bosali sali makambo wana mosiso eboti mwana wana nde mosisa wana etuta mwana wana lelo mosisa ngo yali wapi ngingi ngba bandeko babolingo ngba eyanga teo bino moko boye biango totanga kile viti kingaite tata lobi nini zalali kamona mama kalanga sona sirikeli ona ningina bebisa maloba Nzambe oluki nzambe ko intervenir bongo soki lelo yo zana likambo bandeko babolingo lelo soki ozali likambo na nzambe nani akosalela yo intervention mwasi na nzambe Dorcas Victoire tozo koba sekokoba nzambe nde secours monene secours oyo koko kimela nde wana nzambe azate o secours monene oyo ko se confie ko kime pa ina ye nzambe yango nanga na kubisaka nanga roi David alaki na kati ya condamnation na kati ya milelo na kati ya bapasi na secours nezalaki kaka nzakomba mwasi na nzambe kamatela biso mokanda mama na Psaume 54 verset 6 à 9 bandeko to yoka na tango amikakata na tango akokoso tango David azaki soki abebisi alako kimele pa ya nani azako kende ko se confie pa ya nani azalaki elikia na ye nani azalaki mobundeli na ye mwasi na nzambe okozwela biso na kati na mokanda na Psaume 54 mama verset 6 à 9 na pesio maloba mwasi na nzambe. Merci mama kopesanga maloba. Amen. Totangi na mokanda na nzambe na mokanda na Psaume 54 tobandi na verset 6 na tango au nom de Jésus. Amen.
Voici Dieu est mon secours. Le Seigneur est le soutien de mon âme. Alléluia. Le mal retombera sur mes adversaires. Anéantis-les dans ta fidélité. Je t'offrirai de bons cœurs de sacrifice. Alléluia. Je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Amen. Car il me délivre de toute détresse et mes yeux se réjouissent à la vie de mes ennemis. Amen, maman. Amen. Dorcas victoire. Et Rosamala, moi, si la Zambé, la paix sur Maloba, maman. Tiens, Maloba, mi balemi sa totokotanga verset à souka tokokota la mabondeli. Merci maman ko pesanga malobalisho na butu na lelo nzambe ya pambola yo balinga mikati na kolo Yesu azana bomoy nzambe na biso alingi ngano bien-aimé le seul secours tokoyi kokimela ka butu na moeza bobele masi ya mwana mpate na mikumba na biso na mitungisi na bapasi makambo eko trouble ba vie na biso ekozangisa biso kimia butu moy. Le véritable secours c'est Jésus de Nazareth. Yendaza le seul soutien ya ba âme na biso bien-aimé. Lolenge mwasi na nzamba wichi ko fungola mpoke bien-aimé dans le Seigneur. À quoi sert ya ko gagner mokili pe amener à la perdu. Mais Jésus azana posete amener à la sauver bien-aimé. Biloko mokili za vanité de vanité. Vanité de vanité maman. Mais esengeli amna yo ezala sauver. Alobi le mal retombera sur mes adversaires. Bien-aimé, ceux qui ont une relation qui toko na nzambe. Alléluia. Aye bon so ba ko sala makita butu mo pour la koluka ko détruire bo mo ina yo mabe wane ko zonga likola bo mo ina bango. Nzamba kwa néantir ba plan nyoso tu maléfique bazana ngo likolo ya vie na yo. Ceux qui oza ko tambola na nzambe na yo lolenge David azala ki bien-aimé. Moi si na nzamba fungoli libiso to bakisa lisusu nini. Makita nyonso bazali ko sala contre David. Mais David le quoi yebeki ko soigner relation intimité na nzambe. Makita ne zali ko zala nul et sans effet bien-aimé. Tolo baka nul et sans effet na tindi kibisika bikauki. Mais omita la katina yo. Est-ce que yozo o yozo bimise zapenza bongo écoute mi katina yo. Est-ce que ozana relation qui toko na tata bien-aimé dans le Seigneur. Mais Jésus-Christ est Seigneur. Azanzambe bolingo bien-aimé azanzambo asambisa kate. Alléluia. Amba iner avec Jésus toko yo kanga no bien-aimé azanzambo que soit ba criminal yo. Ya jishakate mazana poso zonga na sama kolona ye obongisa boyo kanino na ye. Poete kimezwa na kati na molimo no pe molimo neza la sauver bien-aimé. Soki toko bondela ka butu meza pona ba âme na biso bien-aimé dans le Seigneur parce que nzoto na biso eza putulu mais âme na yo eza ko petola maliboso na tata eza na relation na contact kitoko na intimité na ensemble bien-aimé tango za ko buka mabolongo no tongoli maboko likolo prière nous exaucer liboso na nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Je t'offrirai des bons cœurs de sacrifice. Sacrifice nini yo kopesa liboso na nzambe bien-aimé wolo palate zakaya nzambe. Véritable sacrifice bien-aimé zali la crainte de Dieu. Oh yo ko tambola nango butu mo liboso na nzambe. Alléluia. Sacrifice kitoko ezali ko observer ba loi ordonnance na nzambe. Ko garder yango pe ko tiango en pratique bien-aimé le véritable sacrifice pe akobongisa motema na yo vis-à-vis na tata bien-aimé. Lolenge mwasi na nzambe lobaki le cœur de l'homme est tortue bien-aimé. Boni na biso Biblia na maboko meto tondi na mabuki. Menzamba zako sala grâce na ba oba zako mata ko dénoncer na bien-aimé pe kimeza kokota kati na bango. Boni kimeza te na kati ya milimo na bango a cause ma buki obako batela butu mwe ba monyango ba trésor. Le véritable trésor caché c'est Jésus de Nazareth. Jésus de Nazareth. Nzambe azwa lokumu bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba lobiete ako kangola ok que soit détresse za ko tungisa bomo ina yo mais notre Dieu est là pour na ko délivrer yo pour na ko sauver yo pe ako confondre ba yinyo ba ko temelo butu na moy nzamba ko confondre ba yini soki yo pozongi kitoko na tata pende nzamba ko confondre ba nguna na yo nzamba zana bomo mwasi na nzambe mama na zongso maloba na 2 minutes opesa inga que Dieu vous bénisse. Merci Dorcas victoire nzamba zana bomo. Notre rédempteur est vivant. Yangwana soki bana na nzambe nzambe ako benga ko toucher mitema babenga batatu la monene na nzambe parce que notre rédempteur est vivant. Nzambe na biso za malamu, nzambe na biso za bolingo bana na nzambe. Tango nyonso butu na moi tozo talaka nzambe na ebite bande ko babolingo. Ele ko ninga na kokoloba. Nazomona mwasi na nzambe tango akotia akoloba bande ko babolingo nazomona nzambe azolobela ngali kambo.
Bana nzambe nzambe akolobela biso likambo puisque aza nzambe akotikala nzambe. Tozo mitungisa butu na moi pe tozo tchola. Nga peda na telema na kende ko confesser. Na confesser nini? Oui, allô? Allô? Mbote la servante de Dieu, Moussel Lanzambe. Oui, papa, bonjour, papa. Mais tu penses qu'il a nous là, papa, requête. Vous allez urgent, papa? Maman, les vraiment, ils allaient tellement urgent, maman. La matinée, on va pour dénoncer les Cambouis inceste ou aussi le côté, il y a où m'ninga n'a rassilé qu'on dénoncer le maman, en tout cas, où il y a un problème grave, maman, il y a on a matinée, on va dénoncer maman. Oui, n'a pas sur Malouba. Jésus-Christ est Seigneur. La servante de Dieu. Ngai na vai na Belgique. Mama makambo ezo sala na mikolo en tout cas. Papa, pardon. Koloba mboko vandite kotangela nga pe kombo note s'il vous plaît. Nazo senga la bala na nzambe nyonso soko koti o dénoncer kotanga kombo note koloba mboko vandite nazo selo maloba s'il vous plaît papa. Merci la servante de Dieu. Mama ngai na zalaki na mwana moko ya mwashi kaka ye wana moko ya mwashi mama. Mwana nga tanga yoko koma na âge ya 11 ans mama na koma yeko bima na ye. Oyo ba dengi inceste yango nzamba le budget. Pour essayer inceste on va toujours frapper maman. Mwana nga na koma bima na âge ya 11 ans mama na sai na ye pendant 7 ans. Donc maman na ye ayeko yoka makambo wana kina bimaka na mwana ayeko filika ba yeko faire déplacer mwana ana. Lelo nazoloba boye aza na kati ya Londres. Ya tila une année et demie, na kuta koza na Londres pour aluka mwana nga na mona ki ete mama. Na sima na ye. Mama na ye ko bela maladie grave. Ya ko kuma impuissance sexuelle. Impuissance sexuelle nga mama mwesi na nganda ko lengo santia nga lisusu te ayeko kima nga ayeko kende Canada. Soki na lengi mwesi o kima nga una lengi mwesi o kima mama ni na zoibiso na sana 46 ans. Mama impuissance sexuelle et betingai moye tenenge na za mama na komi na suko yango moye na matika ngo mpona dénoncer mama toza ikiri munene oya dénoncer ki wana za muninga na ngato za ebele makambo wana iso sala mama yango so moye na matika ngo mpona dénoncer les kambo mpona mo yo papa loba na yo ya yo koloba no abato mosusu te le salut est individuel. Parlez pour vous, ne parlez pas pour les autres personnes s'il vous plaît mon fils. On y va. Mama yango na mati yango na matsango mpona dénoncer likambo ya inceste mama ndenge naza koloba mwana na oaza na Londres mama bakate ba trompe na longolisa ye bazeni mibale mama nakomi na suka na yebi te nasala ni yango na mati na ngomba nzambe na yo osambelaka mama na mati na ngomba mpona dénoncer makambo pove nzambe na yo aokela ngai mawa la servante de Dieu. Oh Shiloh, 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 Shiloh. Seigneur, tiens-moi mon Dieu. Oh Yesu. Papa omati na ngomba nzamba yo kelo mawa. Ebongo siko mwana wana na ngonga oyo mwana wana sorneza nini papa. Papa nanga sorne ya nini. Oh Shiloh. Shiloh! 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 Adonai! Adonai! Simba loboko na motema. Zala ya kofuka mala mabolonga na kobengo après milulu. Adonai! Adonai! Dorcas tombola mongongo! Tombola mongongo! Oh, Éternel, notre Dieu, Nzambe, Seigneur, notre Dieu, Papa. Jésus, Seigneur, notre Dieu. Yesu talante kola biso ko dénoncer Seigneur Jésus.
Yesu mawana nzambe. Miséricorde ne quitte la Seigneur, quitte la moana bisika kuta mi Seigneur mon Dieu. Mawane mona bango Adonai Jésus. Zambe quitte mawano Seigneur. Zambe mawano likolo na bango. Miséricorde ne mona bango tata. Miséricorde no shilo Jésus. Jésus miséricorde na yo. Miséricorde ne quitte na liboto yo nzambe. Zambe to sengi kaka mawa. Toto senga kaka mawa na yo Yesu. Merci à moi na peut-être. Otinda kinera avec Jésus Seigneur peut-être obimana makambo nzambe. Tobimana bosoto na ténèbres tata. Jésus miséricorde ne so para liboto nzambe. Toto senga kaka mawa no mokonzi. Mawa ne mona liboto Yesu. Mawana yo nzambe lo boko nona mawe kitatata. Mawano Jésus yo sambi sakate Seigneur. Yo le bewa koya kwa voué Seigneur liboso no nzamba kwa obteni miséricorde oh Jésus. Dès qu'on a bisoye Seigneur kwa voué Seigneur liboso no Seigneur mon Dieu papa. Akwe na katine nsieste tata. Yesu to kwe pour miséricorde no Jésus. Miséricorde ne sopa na likolone Seigneur. Alléluia Jésus. Mon santo na Israël, Kostina libota na Yudale, roi des rois. Zambe na grâce. Zambe na radio bikamwa, makila neganga kina kwa nzambe. Zambe na zafru ya murna yo papa. Mon santo na lobani mokonzi. Yo bikisa kingolo bikende na mokili. Kende ko ganga. Kende ko lakisa bolingolanga. Kende ko expliquer mokili. Envoyé du diable pendant 19 ans. Zambe lo bakina na kometa ni solo na nga po etembele na bana no babika mokonzi. Papa ngane bete le pardon, c'est une puissance qui libère. Olobi na biso la prove moto ako bomba masumuna yako kufa. Ako baby sama kaso yako fungola motema. Oyako denoncer liboso na nzambe. Nako kita liboso abange pona ko témoigner liboso na ba ange. Mwana no confesser liboso na bato mokili mobimbe yo kitata. Zambela no bani ni mokonzi. Mwana wana na katina mboka yuke. Na katina Londres. Innocente. Simba ye zambe. Sembala na bakona zambe likola na mwana wana tata. Luka plaza zali zambe. Simba ye mokonzi. Tata ne yo eko denoncer nkolo na ngai. Papa, sembala no bakona ya mawa. Sopa makina na zambe. Likola na mwana wana pa ya zali tata na ngonga zambe. Fake ko rache ko ram esprit ya mwana wana na kata malédiction Seigneur. Ta kata sorcellerie familiale. Fake ko rache yezabe. Fake ko bibise na kata manipulation. Ta bibise na kata condamnation. Ta bibise na kata séjour de mort. Ta bibise na kati ya mitelenga no Père de gloire. Na sorcellerie familiale. Na kata balien Seigneur. Merci l'homme de Galilée. Merci pour ton amour Seigneur. Pardonne ton fils mon Dieu. Papa, lâche cet enfant Seigneur dans toute manipulation démoniaque mon Dieu. Seigneur Jésus, merci. Na kondimete kololelo. Na trône na ofete zali. Zambe, na zala kondimete lelo. On renouvelle alliance nouvelle avec ton fils. Aie pitié de lui Seigneur. Restaure-le. Tala enemo tala ki enfant prodige. Azonga ki alobi na kena la te esclave nanda kwa tata. Mais yo yamba ki alobi mon fils bien-aimé viens. Seigneur, tu es le même. Tu es le même Seigneur. Olinga boba zonga kana makolono nzambe. Merci papa. Na pamboli monene pe bon nzambe na yo. Nyonso pona lo kumu na yo. Toke kopesa nzambe merci. Tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Comme tungisa te papa nanga na moni numéro na yo na moni numéro non na obengo soki milule sili que Dieu vous bénisse toko solo là à suivre. Ça va? Merci maman. Nayambi kimia nzande mukonzi na kati nanga mama mwana nazali innocent ngamu na lokwa ki yango na dénoncer likolo ya ngomba pour que nazolo lubiko ya sulupo Jésus Christ Seigneur mama nzambe na o sambelaka ya radio bikama ina avec Jésus Christ mama na ibiki ya kotika nga tepe ako kitisa bulamu na kati ya mwana po mwana na azali innocent nga tata na ye na ko dénoncer mama. Merci beaucoup papa, que Dieu vous bénisse. Toko solo là tout à l'heure lopaka makamuno ya yomoko soki omoni baninga no mosusu na bakokipe kokota yo tei bango à côté soki pe bakokota ba dénoncer ko zamala mon papa, que Dieu vous bénisse. Tout de suite tona ko zoyo toko solo là, il y a pas de problème. Merci bana nzambe boko limbisa biso bana nzambe. Nakangi téléphone s'il vous plaît toza na posa ya kobondela parce que tozali na moi retard eza malamu mingi pona bana nzambe ko benga ko dénoncer s'il vous plaît ceux qui ont moni ko ça na problème moko etungiso eza urgent
ceux qui aussi ici milulu benganga mama na yo toko solola ingeta. Gloire au Seigneur, que le Seigneur vous bénisse. Maintenant, dans Zambé, tozo kontanakati bon comprendre nga mama na bino nazaka très sensible. Nazaka très sensible et elle mission dans salela ki ba makambo nyonso toko ka ba dénoncement eza makambo nga mama na bino na sala ki na check yango na kati ya batu ba rendre nga service ba sala ba makambo lolengo yo. Parce que mutu nyonso oyo aza possédé a touché moi nani a touché ndeko na ye ou bien belle sœur na ye ou bien tante na ye ba été esprit eti na bato ba touché bana na bango famille na bango ezaka la sorcellerie familiale pour mutu soko so sali inceste na ndeko na yo zoto no bomo ina yo vi na yo e komi terrain ya football o komi lien ya manipulation démoniaque. Cela veut dire ndako bomo ina komi ndako yo zabolo akoya ko vanda po sali la misala na nyoso na kati ezalaka situation moko très délicate o ezalaka vraiment frappé ya Nzambe yango na soki okweyi na likambo boye bien aimé toujours eloko liboso eboma yangwana soko za mwana mwasi okobota lisusu te soko za mwana mobali okofrappa mane puissance sexuelle yango na bozongo na bana nyonso batata na bango basali bango biloko abo surtout alongoli 6e bakolongolaka toujours trompe mwana kotikala mawa mingi yango na nga mama na bino bo comprendre nga nazaka très sensible nalobela bana Nzambe nalobi na kote ya bino bokoyeba bondoki puisque bato baokanisa kozala ndoki ezalika moto ya pumbu akeroloka. Cet homme qui vient de dénoncer tout de suite, c'est un grand sorcier, c'est un grand monstre. Okolimbisanga papa eza injuste mais c'est les mots. La sorcellerie pire grave que le kakotuna bandoki. Ta mususu mwana ndoko akendeke ko pumba bo 20 ans asala mwana ne likambo boyete na bo moto bola bo moyi puisque biso kuneza la service militaire. Service commando, tu dois partir, tu dois faire, tu dois appliquer. Mais c'est quoi? Vous comprenez? Notre frère. Et le voici, il a dénoncé. Il a dénoncé, c'est la sorcellerie plus grave liboso dans Zambé. Jésus-Christ est Seigneur. Papa, nana kolobango tant que motona enseigner ce qu'est la parole, mais loko yo sali yo croiser Nzambe, montagne wana tango bobutaka bu. Okoti kuna et la kanzambe yeme yamana lobi na kati na mokana ezai 55 alobi makanisi na ya biso bato ezali ya Nzambe te yango monaki bato balobaki na kati ya foule balobi na ye balobi maître Jésus de Nazareth on y va c'est la foule et yende bato baleki mingi ndoko yoka mouvement bato tokende alobi non c'est lui qui m'a touché mais mibe kwa bato ezalaki ke non au télématé. Ah, au télématé, tozo kende. Mais moi, si on a le bac qui attaque au télématé, je vais toucher. Yangona papa, le loyo matin, boum, au toucher. Alors, Nzamba ko confondre biso, ceux qui te le disent que non, c'est grave. Parce que tu es venu à la face de ton Dieu. La pensée de Dieu, ce n'est pas la pensée des hommes. Yangona bana Nzambe, tozo koba, livre na biso ya suka, oyo toko kende nangona ko bonde la. Tokoyoka bandeko babolingo tango bako luka David na mabongisi ya mabe na bato ya makita mabe bako luka pasi ya David bokwe ya David lisamboli na David kufa na David misère na David ndenge lelo bandeko babolingo tokoyoka botala tato aluki misère mwasi na ye mama mwana akia telengani na Canada tiki mwana na tata lelo ye wana wapio boki ba mama e bino bato boko luka ko boma libala oso boti bana basa koli okolingo tika pondu liboso na taba bande ko babolingo taba Nzamba ko sala biso ngolu to kozongela lisusu séminaire na biso ya marque de la bête na ko pesa bino explication ya taba muto balatisi marque ya taba yango na bana na Nzambe taba liboso na pondo mato kita ali atala si matin ma maman nangai ko boma libala teo Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre na senga Nzambe nanga pesa ba maman longue vie bo ba boti bana basi ba koli ba mona bana na bango de ba okene na mabala ba mona bana na bango de ba boti ba koko nalo bakango butuna moi bana nanga ine avec Jésus beaucoup fateo mabale ku fateo boti kabana na mabala teo po boko kisa destin à Zabolo. La Bible dit il vient pour diviser et détruire. Mais le Seigneur est venu pourquoi? Ok.
bongo soki mwana mobali olobi adenosa te oyo akomata alobi toza ebele yo kasi bamosusu wana baoki te ta mosusu buto bakobengaka babi mama grâce mama po lelo nakobisa bino vérité majorité na kati ya radio bikambo ya bana Belgique bakoti ebele bandeko babolingo bana na Belgique yango na bana na Nzambe soki mwana mobali olobi aloba te baninga ne baoki mongongo ya yoka alobi moninga na ngai soki moninga na aloba te yango na mwana na ngai yo muto olobaki lobi moninga no lelo yeyo akoti o Nzamba pambolo po Nzamba lobi soki okobongolisaka moto moko motema na lo na fete kozala batata ya diaspora batata bano bino boboti mwana 2 ans mwana 3 ans mwana 4 ans mwana 6 ans tata soko kanga soko sala kalikambo tika oki mwana mobala lobi bazali ebele o totala mokili ndenge ko kendelelo bandeko babolingo biso bakalanga bondoki na bisasaki akopumbwa epi moto soka no likambo nde ye wana soko zane mission ye wana bongo mwana oyo boti tata mosiso eboti mwana yangwana pe mosisa na boka kilobi tata na nenga koloba abi mwana mbula zomi na mibale na sala kobe pakola likolo pakola mais na siko sala bu ezindio na passé simple tata na koloba na passé simple moi sina koloba na bi mama tanga koloba tala nenga kolenga neti mutu malile sale mutu na fièvre sur tala nenga kolenga moi j'avais compris hein. Et akina liloba moko frappa ki tata na zanga kindenga kosala abi leo njoleo oba swahili baloba leo njoleo siko boko oka tata wana malamu ya batato ba malamu ya balobio bongo yo muto vanda kana mobali andokyo kobenga ka e bonbon sucré mobali nanga je atale ngangola mobali yo tala ndenga botelanga bana kitoko tala bana ndenge balinga tata na bango tala bana nanga basine bakokanga makana tata na bango oyasi kokangamana tata kokangamana bana wana bana kingo babeta ni tolo bizu mon papa chéri solo mama zibula meswe mwenye zibula lelo batata ya poto balobi totali filme porno okoyoka filme porno abi mwana na ngai likamako ya taka ka poto te même atala ba Afrique kuna nga mama na bino na okama kamboti tata kamati banana le bina boti bino ki toko bonaka no tika bino na bato pamba ya mbindo ya salite nga moko tata na bino na bibo yaka o nali ya tutu nali ya maki Dorcas Victoire otenga na biso mokanda na Psaume 56 verset 4 à 5 maman papa fungola matoi no malamu Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre papa botika ba crime oyo e batata botika kakyo boko kwa isalikola bana batata oyo batata ndumbe ali ebeleo bateki sima yebona kati na vitrine bayaliti bakoluka tata kende ko pakola citrobendermine to mafuta nangola na bao ya bateki mayebona vitrine mwana oya yo o lobi asunga yo tata boni boye teokaki tata na biso mutoale général ya alobaki nanga mama te ya ponga na tanga kombo nanga na bomba kite alobaki ni na tune na bi tata mwana okotelo na douche mbala moko bibero buju obete likofi te tata alobi papa na beta likofi ndenge nini ngana Joseph Teo o alongaki mwasa Potifar boki boko okalikamboyo Dorcas Victoire kamatela biso mokanda na Psaume 56 verset 4 à 5. S'il vous plaît maman, toyo kabandeko babolingo moto na Nzambe yo David na tangwa makita basaleli rebele bato baboma babebisa bakita basale boni atikala 0 yako kimela nzakomba secours ako kimela Nzambe bina keyo ko recommander sor na ngepa ina Nzambe na peso maloba mwasi na Nzambe. Merci maman. Totangi makomi na tata na mokanda na Psaume 56 tobandi na verset 4. Quand je suis dans la crainte, en toi je me confie. Tango na pasi pe ko lenga mikakatano na ko balolobe longi na ya ko kwe obe na makolo na yo. Je me glorifie en Dieu à sa parole. Na ko kumisa na ko sepelama
Na katina liloba na nzambe ndenge tokoka iner avec Jésus akosakola. Je me confie à Dieu, je ne crains rien. Na ko se confie na tata na ko vanda na makolo na okoka mwana nanga le. Atako bonke a modèle nini o na kolenga. Oui, metango nga na ko vande pa tata wana na ina kwei na makolone sirio. Que peuvent me faire des hommes? Nani oyo moto nini ya kosala nga na juge suprême, avocat suprême o zengamamu. Soki ya telemi ya lo bebe liloba moko ekokisame. Amen. Alléluia. Donc kananga mama sauté. Kamata 9 à 12 n'est pas été kosuke okumba biso na prière. Merci maman. Tozaka na psaume 56 comme na verset 9 n'attend au nom de Jésus. Amen. Tu comptes le pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton autre. Oh Jésus. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Mes ennemis reculent au jour où j'écris. Je sais que Dieu est pour moi. Alléluia. Je me glorifie en Dieu à sa parole. Je me glorifie à l'Éternel à sa parole. Oh Jésus. Je me confie à Dieu, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? Amen, maman. Malobami baleka epano dokas victoire bongo zongisela mama tokota mabondeli. Merci, moi c'est Nzambe maman ko pesanga maloba. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Nzambe. Nzambe bolingo bien-aimé eza na Nzambe mosusu te oyo biso tokoyi kolelaka butu moi. Po mosusu azali to akopangusa pisoli na miso na yo lolenge tomoni David awa eza kaka Nzambe. Alléluia. Dina bitumba nyonso to azalaki kokutana nango azalaki ko se confier tango nyonso pa na Nzambe lolenge yo ko se confier pokwa lelo liboso na tata azalaki na kobanga te po ete yebaki tata naza elombe aza nkoso azongaka nsima te na bitumba. Alléluia. Ata banguna bakotelemela ye butu na moi metango ye aza kofungola mongongo kogange pa na Nzambe banguna ne bazali kokwea pe ya kozwa victoire pa na Nzambe parce que Nzambe na azaki ntango nyonso kosoutenir ye kosunga ye parce que ye alukaki secours pa na Nzambe. Alléluia. Ayebaki ete Nzambe na aza Nzambe na bomo yango azali kose glorifier na kati na Nzambe pe na maloba na Nzambe. Bien-aimé ntango maloba na Nzambe evandi kati na bomo na yo soki moyini atelemeli yo bien-aimé dans le Seigneur yo za kolobele kaka bobele na nzela maloba na Nzambe eza kati na yo wana za kobimisa ngo mungu na kozonga nsima lolenge David azalaki parce que azalaki na confiance makasi pa na Nzambe azalaki pa fermé na kati na parole de Dieu pas azalaki na crainte na Nzambe yango azalaki kobanga bato te o bazalaki kotelemele butu mo alobi ete moto akosalanga nini aza putulu lokolanga malamu na se confie pa na Nzambe lolenge tata na biso akoti bien-aimé dans le Seigneur esengo eza na lola lelo feti munene alobi ete na kobanga moto te malamu na zongisa relation na Nzambe parce que nazalaki na lataki identité ya bonyama na bungisaki identité okolo apesaki nga lelo ndeko na biso ekozongisa identité na epa na tata ete Nzambe azongisa identité kitoko ya kelelaki ye pe adenonse ki identité ya bonyama lolenge mwasi na Nzambe alobi ebele na biso toza na kati nango mabuki etondi biso na mitema bien-aimé tozokoka kobimisa te parce que tozobanga bato bien-aimé lobi eza ya Nzambe mais tata na biso tokimeli pokwa lelo aza na bomo le véritable secours ya David pe ya ngai na yo oto eko se confier pa na ye na pokwa lelo. Il est vivant, il est Dieu. Il est merveilleux. Merci, maman, que Dieu vous bénisse. Merci Dorcas Victoire, que Dieu vous bénisse aussi. Bana na Nzambe yakoba ki sezalité yakolongolezalité Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant la man caché puissant. Lele zalimo koloto mataka kolela. Oyoki liloba na Nzambe kiti. Botalande konabino mosika. Alobina komata. Esengeli nga ngali kambolelo na zenga mambo na lela. Yango na bana na Nzambe yo nanga tozo kene mabolongo. Tozali ko kene mabolongo yoko lele pa ina Nzambe. Yoko lele pa ina Nzambe kolobela Nzambe no likambo. Loba na Nzambe likambo bien aimé puisque Nzambe akoyoka biso Nzambe akotala biso. Nzambe ebi problème na yo o matio ye oui de l'autre ka kopelisa mbabola. Mais avant to pelisa mbabola Saint-Esprit lobito kitapoli lobe bimi. Lela pour la masumu ya baboti no bakoko bakokolo. La Bible nous dit dans le livre de Lamentation, chapitre 5, versets 7 à 8. Nos pères ont péché, ils ne sont plus. C'est nous qui portons la peine de l'uniquité. Les esclaves dominent sur nous, personne ne nous délivre. Yangona dekonangai okokende na mabolongo, tangolo yembo ezali koyemba lela, tangisa maina miso na wetanga,
lobela nzambe likambo po ete azali nzambe. Mon santo na Israël, merci. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth, merci. Nzambe nanga merci mokonzi na koka mwankolo. Nzambe nanga kikolela bano moko na moko nzambe nanga na kati ya monde entier de partout. Papa en direct de 3W, Radio TV Bikamwa, Facebook TV, grâce à Bikamwa. Nzambe to ekofuka mandeli bosono papa. Merci Jova Rabbi. Merci Jova Nissi. Ndeko nanga kendeko telema. Kendeko telema zwa autorité. Toko zwa autorité maintenant ndeko. Zwa autorité. La Bible nous dit, il nous a donné l'autorité et le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents, sur la puissance des ténèbres. Rien ne peut nous nuire. Tellement zwa position. Toko kende sikoko bonde la kosa la prière d'autorité. Prière d'autorité ba fuka melaka zabolote to fuka melaka nde nzambe. Soki ma bolongo na sesa kapona bo limbi si pe pona kwa adore nzambe. Tellement de konanga sikoto zo autorité. L'autorité et le pouvoir, le mandat qui nous a donné, qui nous a été donné à l'Éternel. Banda kobo de la banda tala na katia bomo inayo. Situation ni nezo tungisa bomo inayo. Zwa autorité. Dans le nom tout puissant de Jésus. Allez, banda ko benga na banda na ko buko ya mo na katia bomo ina. Prions au nom de Jésus. L'autorité et le pouvoir qui m'a été donné à ton nom, Seigneur. Ta parole me dit, tu m'as donné l'autorité et le pouvoir de marcher sur les serpents, sur la puissance du ténèbre. Rien ne peut me nuire. Na télé mélignon son jamais. Milimonion son jamais contre manakata pour détruire le ministère nanga. Maintenant signon son jamais contre les merabana nanga papa. Maladie son jamais nanga diable contre la katabo nanga pas détruire vie nanga. Dans le nom tout puissant de Jésus c'est Nazareth. Dans le nom de Jésus. Tous les péchés, marquez-nous sur un zabolo père. O zabola kokikoya na nzambe pona ko bebisa bomo inanga. Milimonyo son zambe, l'impudicité, le mensonge, la nervosité, la haine, la jalousie. Père de gloire, na kombo na Yesu Christo, allez libère ma vie. Nazo pique la venir se pour vivre. Tika bomo inanga na kombo na Yesu Christo. Nazo pique la nazo bebisa. Misala nyoso kokotela na bomo inanga nzambe. Qui m'a créé pour le bonheur et non pour le malheur. N'ayez qu'au télémé la pauvreté. N'ayez qu'au télémé l'échec. N'ayez qu'au télémé la zambé. Je confesse, Seigneur, non tes pères. Dans le nom tout puissant de Jésus. Allez, abattre tous tes bagages et les partez. Libère ma vie. Au nom de Jésus. Allez, allez. Nako chassez. Nazo benga. Allez, kumba bisakana les partez. Allez, même bisakana au kende. Nako bona Yesu Christo. Nazo télémé la nyoso. Oyez allez ma mari nocturne. Mariage nocturne, union sur ma mari de nuit, femme de nuit, c'est ma signon sur Sambe, Bobo Inanga, ce qui paye dans les lambas, papa la Kindoki, Zumbuno sur Batianda et papa, Zumbuno sur papa dans la place, sinon sur Batianda, Bobo Inanga, Seigneur, ici quand nous sommes confessés, nous Tenzambe, ma photo n'a pas Kenda, Souki n'a Mansaka n'a pas sous-vêtement, la vie n'a pas intimidé en Soto, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Nazo Télémélo Fansai, Nazo Télémélo Diable, elle est coupable, elle est libère. Libère ma vie, libère mon corps, libère mon âme, au nom tout puissant de Jésus. Allez, emballe toutes tes bagages et les partez. Kumba bisakana okende, kumba bisakana okende, la kombo na Yesu, la kombo na Yesu Christo, nazo teleme la oufansai, nazo teleme le dragon, osana mouyake. Et je dis que je ne mourrai pas, je vivrai. Mes enfants ne mourront pas, ils vivront. Au nom de Jésus, la kombo na Yesu Christo, nazo chassé, nazo écrasé. Allez, libère. Libère. Au nom puissant de Jésus de Nazareth, éternel mon Dieu. Oh, nous sommes planifiés qui nous contre Vinanga, contre Bananga, Seigneur mon Dieu. Contre Bokananga, Seigneur, n'a que au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth, Seigneur mon Dieu. Na combo na Yesu puissant de Jésus de Nazareth. Na combo na Yesu Christo. Seigneur mon Dieu, mon Jésus. Na combo na Yesu Masia. Osananguya mokoteli bosona balana nzambe. Osananguya mokoteli bosona nzambe mufansai démon. Tu n'as aucun pouvoir. Jésus-Christ a fait qui est l'an 2000 ans. Osananguya kale. Allez. Partout ma prison amnanga le sang de l'agneau Seigneur mon Dieu. Et que le copain la amnanga et quand la mabana la Seigneur. La bolo konyoto na kombo na Yesu Seigneur mon Dieu mon Jésus. Meme yoka. Mobali na mwana no aliboso. Banana yo, ya molimo, banana yo biologique, li botana yo, Esther yé moko kende ko défendre. Yé moko muta kende ki li bo roi. Mais
défense na pe recherche na ebikisaki libota na ye ebikisaki libota na ye ebikisaki mboka na ye pe ebikisaki pays na ye yango na ndeko nanga telema zwa autorité à chasser à écraser diable zwa autorité allez on y va na kombo na Yesu Kristo de Jésus de Nazareth Seigneur mon Dieu na kombo ele qui va communier son zambe toke ko béni sa na likola mboka na biso zambe au nom de Jésus ba stratégie ba kabal so so la butu na moi Seigneur mon Dieu mon roi on a costo comme qu'il a peuple na biso zambe na moi ya ko na biso tata na kombo ele qui va communier ko béni sa mon zambe toke ko détruire lango au nom de Jésus ko renverser ba stratégie Seigneur oh nous sommes au bout de la complétion le contraire de Saint-Jean de la Beaumont. Ma Jésus, na teleme kufa, na teleme baseke, na mabota na biso nzambe la Beaumont itata. Oyo nyonso akufa mo yazo préparer ba sacrifice na ba vie na biso papa ya bana na biso na mabota na biso. Tozo renverser au Seigneur mon Dieu. Au nom de Jésus Seigneur mon Dieu. Tozo déchirer Seigneur attestation de décès nyonso ba signer par-ci par-là contre Beaumont na biso. Contre la biso ma pota na biso. Papa, ngomba bonane. Azate, Azate, tout ce qui ne confesse pas de nom de Jésus, tout ce qui n'est pas la volonté de Dieu, la combo de Jésus, la puissant au nom puissant de Jésus de Nazareth, éternel mon Dieu, mon roi Jésus, la mandat qui m'a été donné à ton nom, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur. Bimisa bomo ino na kati ya nzungu, na kati ya molangi. Okotaki wapi kende ko récupérer bomo inayo na kati ya kobe ne bale soki batako likola nzete kita soki bakosiko na kati ya zamba bima bimisa bana no na kata manipulation de Seigneur mon Dieu donner la puissance na kati de bale na bimisi ko na keko bimisa Christian na kati bale na bimisi Christian na kati bale zambe na keko bimisa Christian na kati bale kolo na bimisi Christian na kati bale zambe na keko bimisa na bimisi bana na nyoso il est avec Jésus na kufa na bimisi bana na kati kufa na bimisi ba ko zambe au nom tout puissant de Jésus de Nazareth na kombo na Yesu dans le nom de puissant de Jésus, Yokam Farsai Diable, Osananguyate, Osananguyate, Jésus-Christ a vaincu à l'Andela, Osananguyate, la combo de Jésus-Christ, au nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom tout puissant de Jésus, dans le nom tout puissant de Jésus, allez, je rache ma vie, je rache mon corps, mon âme, mon esprit, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom tout puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, Seigneur, n'a combolé sur toi qui est mon marteau, mon instrument de guerre. Amen, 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 amen. Seigneur, mon Dieu, mon roi. Amen, amen, donc à victoire, amen. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Bien-aimé, Yoka, kende ko déchiré l'attestation de décès. Kende ko déchiré. Oh, nous sommes ordonnance loi, il y a hospitalisation. Kende ko déchiré, ordonnance il y a pauvreté, égarement et humiliation. Il y a échec. Kende ko déchiré, ordonnance il y a misère. Pas cela, il y a comme les choses les plus longs de Jésus de Nazareth, Seigneur mon Dieu, mon roi papa. L'attestation de décès, Seigneur mon Dieu, l'attestation de décès, l'union signée par qui que ce soit contre ma vie, la vie de mes enfants, Seigneur. La bande déchirée, Seigneur, la déchirée, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la zone bénisse à cause, l'acte de mariage nocturne, notre Père, au nom tout puissant de Jésus, la combo de Jésus-Christ, et de communauté au nom tout puissant de Jésus, dans le nom de Jésus, la télémélo farsaye, aux alangouyaté, la niko déchiré, nako déchiré, voilà la tamuka kufate papa, na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Bien-aimé, kende ko déchiré, nyoso e bengami, au nom de Jésus, yoka, kende ko déchiré, dans ta victoire, na limitation, Yesu na manque à progresser, na pauvreté, na maladie, na zo déchiré, on collabore na biso. Kende siko ko déchiré ba certificat, nyoso ezali a mariage nocturne. Déchiré ba contrat nyoso ya misala butu. Kende ko déchiré. Kende ko déchiré o nyoso mema ki ona ba restaurer abandoki.
yo kolia musuni na buto kolia musuni ya nani, lipa ya nani, buda ya nani, loso ya nani, bitabe ya nani, déchiré. So imagine qui contrat yo lia kabilo kwa butupo, mbongo soke yena maboko ba récupérer mbongo non déchiré ba testation à mariage. Kende ko déchiré nous allez prier. La contrat mi sala butu ale déchiré. Na bandi ko déchiré zambe. Nyo so ezali perdre quoi ba testament mariage no tout zambe. Na ko déchiré. Na ko déchiré. Mariage no Dieu vie na te père. Au nom tout puissant de Jésus. Na bandi ko déchiré. Na bandi ko déchiré. Dans le nom de Jésus, je déchire. Je déchire. Na ko déchiré. Ikanda no son zambe. Ba beaucoup no so père. Mon mariage no travail doctrine, nous sommes sambe, n'a pas de déchiré, ordonnance papa nous sommes n'a déchiré, nous appelons moyen, n'a comboné Jésus Christ, n'a pas de déchiré, n'a pas de déchiré, n'a comboné Jésus Messia, n'a pas déchiré, n'a déchiré, au nom de Jésus de Nazareth, Seigneur mon Dieu, mon roi papa. Bien-aimé, Kendeko bebisa. Condamnation nyonso bimisa libota no loba na bomo inanga na libota nanga ngombe moko ya bonane ya bandoki akolia ne azate ni tabani libatani soso ni ngulu kendeko boya loba ata moko bakosa na séjour de mort eza volonté nzambe te non na kata libota nanga na famille nanga na bana iner avec Jésus tabata moko akolia mate prions au nom de Jésus de Nazareth Seigneur mon Dieu na kombo Seigneur mon Dieu mon papa na bana na biologique qui perd Taba mon Seigneur mon Dieu, ni bombe, ni soso, on a l'air, et le côté, pas qu'on s'y prenne, au nom de Jésus, quand Jésus-Christ est sacrifié à la croix, Seigneur, une fois pour toutes, Seigneur, cause de nous, il va sacrifier que c'est avec le croix, personne ne sacrifiera ma vie, si la vie de mes enfants, qui je sais de ma famille, qui est avec Jésus, au nom tout puissant de Jésus, Badiamate, au nom de Jésus, Jésus-Christ, Seigneur, mon Badiamate, la combe la Yesu, la télémélie, na telemeli zambe na telemeli mokonzi mwana na ngata moko akufa zate akufa te ni na kati na musala na nzambe papa mwana inera avec Jésus atamoko akufa te azate oya kokufa nzambe azate dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth dans le nom tout puissant de Jésus. Merci Seigneur. Merci. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Bande ko babolingo toko kende skoko tinda moto. La puissance du fait du Saint-Esprit est zikisa. Et s'il prend de la carte à RDC. Plan nyoso bazo bongisa pona kufa bana Congo. Plan nyoso bazo bongisa stratégie nyoso basala pona esclavagisme et souffrance bana Congo. Tozo tinda moto. Tinda moto kwa na RDC. Bongo na turo mi bale to ako tinda moto na kata bomo inabiso. Na o nyoso biso to bebisi. Na kata mabota toko tinda nanu moto s'il prend de bataberena ke nyoso ya bondoki. Ba chambre rouge, chambre noire, ben catation, ba féticheur, nyoso bazo sala, totinda moto ne bale, totinda moto na zamba RDC, totinda moto na kata ba chambre na bango, na kati bisika na bango na nyoso, kobosa na te soko zotinda moto kobosa na sankurute, na batetela, kindoki ya batetela, magia batetela, oyezo bebisa, ko faire souffrir RDC. Loba nazotinda moto na sankuru, nazotinda moto ne bala sankuru, nazotinda moto na sankuru, et tumba soloka, et baby sabondo qui nous soute paye la bango, na comment est-ce qu'on prie au nom de Jésus? Nom de Jésus de Nazareth, Seigneur mon Dieu, la paix de chrétien, c'est ton jugement par le fait. La puissance du fait du Saint-Esprit, moto qui t'a la RDC, et si prend l'occupation, et si prend le sabolo, moto qui t'a Nicolas Soloka, nous sommes à tabernacle, nous sommes zambé la bon moi Jésus. Bapla le feu, le feu, la peuple congolais, le moka kongo yamba le feu, et yamba moto, et yamba moto, la mercenaire, nyon son zambe, bibunde, nyon son apotisi na moko yamba le feu, moto, au nom de Jésus Seigneur, totindi moto la bibale, nyon son RDC, moto na sankuru Seigneur, moto kendo kumba zambe, yamba loge, nyon son sankuru Seigneur, bibale, nyon son sankuru yamba moto, et yamba le feu, et yamba le feu.
Moto Jésus, Seigneur. Moto Jésus, moto Seigneur, moto na bazamba nyonso nzambe, moto na basimetière nyonso Seigneur, moto na bopito nyonso tata, moto etumba, misana kwa solo ka Seigneur, Dieu na katière de nzambe, et moto, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus Seigneur mon Dieu, ba plan ba stratégie nyonso mongune ya ba le feu, ba kabale nyonso bazo sala nzambe ya ba moto, au nom puissant de Jésus Seigneur, au nom puissant de Jésus Seigneur. Bandeko babolingo tozali kokende kobelela siko moto ekita moto esiprendre banguna na biso makita nyonso basalaki biso oyo nyonso ya mabe epreparamaki toutaki koekrase koparalyse konéanti totinda siko moto likolo nango tinda moto likolo makita nyonso tinda moto likolo nyonso ebisaki mpona bomoi na prion nom de Jésus nazotinda moto moto zambe nazotinda moto moto ekita moto esikisa moto ekosime la puissance du feu du Saint-Esprit moto Jésus pour la matite bazosala la biso butu na moitata zambe moto ne kiko sifranje bango tata au nom de Jésus na beli moto na katanga na zambe na bomo et le coach de pas tête les besoins de koya na le feu moto moto ekita moto pas moto mapisa de moto la puissance du feu du Saint-Esprit écrase tous ceux qui ne confessent pas ton nom mon Dieu dans le nom tout puissant de Jésus. Tumba, moto, c'est qui ça? Basete la mama katafat. Nyonso Jésus Seigneur mon Dieu, mon Dieu dit que ça va miroir kabala c'est comme ça contrôle sur ma satellite ba radar ba caméra na bango nzambe ya ba feu ya moto ba jimena na bango ya ba moto na kokobala na mobala mutute akobala na mosa mutute moto ba nyonso na bango nyonso père moto et en bas moto na kombola Yesu Masia Seigneur au nom de Jésus. Bien-aimé, okende kotala likambo o etikali o lobeli nzambe te. Tokozala concentré. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Aza nzambe. Aza nzambe. Bien-aimé, ozali aza nzambe na bomoi. Tokolanda loyembo oyo tango loyembo eza koyemba yo lobela nzambe no likambo moko olobeli nzambe olobi nzambe na pamboli yo nzambe na kumisi yo lobele likambo oyo etikali oyo lobela ki nzambe te bien-aimé zala concentré puisque notre rédacteur est là yambonanga ko sala prière prophétique ya suka qualité de sa servante lobela nzambe lo likambo bien-aimé lobela nzambe lo likambo fukama tia maboko no na likolo tango nzembo ekoyemba banda ko adore ye sala prière ya foi mwana nanga oyebi likambo nyonso eza kotungisa bomoi na yo oyo matelaki oya ko remettre pa ina nzambe oya ki ko recommander son pa nzambe siko sala prière ya foi. Mon santo na Israël ekosi na libota na Yuda le roi des rois. Zambe to ekopesa yo merci mokonzi na nkembo mokonzi na mawa. Yo banda kina biso lokola alpha suki na biso lokola omega. Ebele na bana no bakangola mizambe oba kina mikumbe pa ina yo. Nani amemela kyo mikumba yo zongisa kina mikumba zalite mokonzi. La Bible dit tu es le chemin, la vie, la vérité. Le véritable refuge. Nous avons entendu, papa, ta parole. Nous avons lu dans ta parole, Seigneur, la Bible dit tu es fidèle. Le Dieu des miséricordieux, le chemin, la vie, la vérité. Oh, le Dieu de la résurrection. La Bible dit quand tu dis et moi et la chose s'accomplit. C'est toi qui nous as appelés. Venez à moi, tournez vos regards vers la croix et j'attends ma main. Tu as tendu ta main et nous voici, nous sommes venus, papa. Seigneur, tu as porté toutes nos charges. Père de gloire, tous nos bagages, mon Dieu. Nous avons déposé nos bagages, Seigneur, auprès de toi. Le médecin par excellence. Toutes nos maladies, Seigneur, nous sommes guéris. Nous sommes délivrés. Nous sommes sauvés. Tu as écrit nos noms dans le livre des vies. Pourquoi ne pas t'adorer? Seigneur, les maîtres des temps de circonstances, les dieux qui sondent les cœurs. Moi, je connais. Ton nom, c'est le juge suprême.
l'avocat suprême, mon Dieu, notre défenseur. Papa, tu nous as défendus, car ta parole a dit, vous connaîtrez la vérité. Cherchez la face de l'Éternel, il est là, il vous sauvera. Nous sommes sauvés. Udimutukangu la zambi wa Israel, zambi wa misumba ya bantu chamakanda. Kachomo na wani mema jinkutumbisha zambi. Jinkutumbisha ngabu wa vita. Lekelan tumbisha dina dieba mukelenga wa Israel. Lekelan kusanju kan zambi wani. Papa wani chele ni muluma muko abubu ewu. Muluma mwepa muluma wajibaka. Jinkutumbisha zambi wa Israel. Jinkutumbisha mashani ya mumenu busebwani wa mumbalanda. Bwichibwani dingeja ni jamoy. Tumbishiwa chilobo. Tumbishiwa lwa kunkukwata muchanza zambi. Lwa kunkuleja mubantu muluma mwipu tuka iwapija. Diba jos di dinebe ni bwalu di dinebe di jinga njinkupeta. Lwa kunkukwata muchanza nye indaneba. Zambi wani nye indaneba nkuleja mubantu. Papa wani pantu nye indaneba zambi wani. Kuleja mubantu fumuni vidya mukulu. Ngambani zambi wakutuila binu. Ngambani zambi wakuleja mubantu. Wakwenda nenda majunda. Loko mkukwata mchanza tuenda neba mukelenge wani. Sini musokukujila changa. Jimusokukujila changa. Chilobu ngani wakati mwakumpandisha tatu. Pandi mutaila pabuloba chana mumana buanga bwa sida. Pandi mutaila pabuloba chana mumana buanga bwa kanser. Chilobu zambi juka. Muluma mwakane juka nkuleja mubantu tatu wani mema. Chilobu wani mema zambi. Na buwa vita. Usifiwe baba. Usifiwe baba, Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa uwezo. Mina kushukuru Mungu wa dina bala. Usifiwe Mungu wa mfiku. Usifiwe Mungu wa tumba shaumba. Mina kushukuru baba. Usifiwe Mungu wa Dorcas Victoire. Usifiwe Mungu wa Grace Kalanga. Usifiwe Mungu. Wow, Mungu wangu usifiwe. Twasangani twasakidila mfumu. Seja louvada, Pai. Seja louvada, Deus. Deus da amor. Deus da paz. Deus da misericórdia. Teu nome é Deus, Pai Santo. Teu nome é Deus, Jesus. Seja louvada. Obrigada, Pai. Obrigada, Deus. Obrigada, Papá. Obrigada. Aleluia. Na benga kolikonsi nangai. Na benga komobala libala. Kusenangai kuvertir nangana tangwa malili. Na pesonini. Na pesonini. Liziba na bomoy. Nzete na bomoy. Na pesonini zakomba kumuya webo kulaka. Aleluia. Jésus-Christ est Seigneur, mon Dieu, mon roi, les tout-puissants, la main cachée, la lumière du monde, le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône. Aucune tache notre face. Je bénis ton nom, mon rédempteur véritable, le Dieu de la résurrection, le Dieu de la Bible, le Dieu original. Tu es Dieu, Adonai, tu es Dieu. Mon âme te bénit, mon âme t'exalte. Alléluia, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Na pamboli onzambe, na commission onzambe. Tu es Seigneur. Mon rédempteur, tu es Seigneur. Alléluia. Merci Père. Merci Jésus. Banana nzambe banso toko teleme pai tozali. Toko kende ko bina lo yembo banana nzambe. Banana nzambe lo boko na nguya lo boko na nzambe. Lokola lo boko na nzambe lo boko na nguye simbi biso. Toko telema na esengo. Nzembo ndeko kabola biso me. Tata mama telema. Kata moi danse. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Alléluia. Azan Zambe. Akotikala Zambe. Banana Zambe mingi akolobela bino ezalite. Na mama na bino na ningina talisa bino koloba ete Jésus-Christ est Seigneur. Tango toya kaliboso na Zambe na mikumba na biso. Toyeba ete tozonga na mikumba na biso te banana Zambe. To pamboli nzambe, to loué nzambe, to bineli nzambe. Nzambe apambola bino partout, bipa inyoso tubozali. Nzambe a Dorcas Victoire azwalo kumu. Nzambe na Chantal Muchipai, mutombu Timota azwalo kumu. Nzambe na Mbi Astrid Papa Godefroid azwalo kumu. Nzambe na Marie de Jésus, Nzambe na Papa Jean de Dieu azwalo kumu. Nzambe na Lydia azwalo kumu. Nzambe na Jean René Zoualo kumu zamba bana iner avec Jésus nyonso na pesi bino bambote na lobi dede
Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant boza est belé de partout. Nakata monde Claudine, Zamba Pambolo, Sandrine, Zamba Pambola, Bananga, Nyoso Pierrette, pas Nyoso Bozali de partout. Nakati États-Unis, boza kuna, Jacqueline Wango, Mungu akubariki. Na bosanite boza e bele ba mama nanga bino nyoso kuna. Zamba Pambola bino e na bosanite Naomi. Na bosanite mama Sakombi Zamba Pambola yo e. Mama Congo bananga boza e bele Charlotte. Zamba Pambola yo Jacqueline. Zamba Pambola yo Ngwashi. Nazo pesa yo. Zambe apambola yo mwana nangai. Bino nyoso tue pa ibozali. Zambe apambola bino partout. Na lingi bino, mais Jésus-Christ de Nazareth. Alingi bino mingi koleka ngai. Eloko kana kwebisa bino yangwana. Sofia nangana moni elembo Zamba pambolo mama Julienne. Zambe apambola bino nyoso tu epai bozali. Na kolobani tellement boza ebele. Virginie Zamba apambola yo Hortense. Papa Claude Nzamba Pambola, Hortense Nzamba Pambola, Mama José Pambola, Bino Epa Boza, Bino Nyoso Ayayao, Namoni Congolo Nangazo Salanga Sin, Valentin Congolo Nzamba Pambolo Chinois, Nzambe Apambolo, Papa José, Namonio Nambo Kalman, Papa José, que Dieu vous bénisse, Papa, Namoni Lembonayo, Nzambe Apambola, Bino et Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur, Louise. Zamba apambolo lui sanangaye apambola yo nzambe nangaye apambola yo ngwashi lipa inyoso bozali mingi akolobezali te nangina lobela nzambe nanga likambo po ete tokende kokabwana Jésus Christ Seigneur mon santo na Israël na pamboli on apesio merci obandaki na biso po suki na biso nzambe tika kombone kumisama papa to lala lokwa bakufite lala na biso Saint-Esprit lokolo sozu esika Mouinda ne peut la permettre le diable est à mon avis tozane relation te. Pas d'entrée, pas de sortie, Seigneur. Gloire nous est à la nabiso to mona yo to la na yo to solo na yo to simba yo pe yo simba biso yesu mwana nzambe. Et lo comme ce ko simba biso te père. Et lo ko nyoso tu ya mabe oye ko luka ko simba biso nzambe oye zali gloire note oye yo tindi te père de gloire mo panga na yo kutana na nzamba kwe ya écrasama dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Corps étrangère Zambia na droit aussi maman na noté moko na moko na déclaré bana no nyoso na ngongo père baza branché flamme de feu donc nyoso akoya papa kutana na mopanga na yo et pe na yo kata écrasama dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth bobele okozana na biso pour telema na biso to bondele avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tolobi biso banso. Amen, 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 amen. Communiquez, lobe zali mokolo monene bandeko, boye bibino monenge zabola ko bongisa kufa. Boye kibino monene ba pesi biso avertissement na tata o babengi Général Kanyama. Ayebisi biso alobi tozana droit ko bimate pona droit na biso akoluka libération mabele na biso. Alobi oya ko bima talaka photo na libéré ya bana no yani puisque soko bimi okozonga te. Eza intimidation bana na Nzambe. Pharaon intimida ki bana Israël boye bindenge sukela kiye ko banga te. Alors poto zala na silence ko banga te libondeli. Yango na ko bisa bana na Nzambe lobi ezali mokolo monene, lobi ezali mokolo spécial. Oyo to bondela kapona mboka, to zape na message spécial. Oyo Nzambe na biso atalisi biso pona mabele mboka. Tokoyoka parole pe tokobondela. Mwana Congo nyonso za na souci ya mabele na yo. Oh, yebi que Dieu est capable de changer notre situation, de confondre nos adversaires. Parce qu'à l'obaki na bana Israël, garde silence. J'ai entendu vos cris. Je descends maintenant pour vous libérer. Les adversaires, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais, jamais, jamais. Yangoto sangana lobi e belé na télévision, Facebook, hein, grâce à Bikamwa et puis radio TV Bikamwa 3W radio TV Bikamwa lobby en direct. Bana na Nzambe biso bana ya Schengen to sangana to kozala na 23h00 et kozala milulu à 1h30. 23h00 pour Schengen, 22h pour na bana UK. Yo zana souci ya mboka to sangana lobby parce que kozala na message communiqué moko o Nzamba ko pesa pour na bana ne pour na journée ya le 19. Que le Seigneur vous bénisse.
bye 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 tokoyemba nzembo oyo ekokabola biso yango ezokabola biso ya hakuna Mungu yango na bandeko baboningo hakuna Mungu kama wewe nalobi bye bye nde tomonani bandeko nanga bana nanga onyoso tubolinga kibozwanga bozwaki ngate nazozela bino comme ça to solo la to sala programme bino boyebi pona tina mabondeli que Dieu vous bénisse merci bye bye